Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki opeki kolobango ebatiki ye na basango badiakre nyonso yengo. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka, mboto mabotama bino, mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Mpona mbala yoko lisusu, émission Bayindo Bolamuka, tomeseni koloba, ekoyaka o mabotama bino na ntina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo, mpo uta mwa ntango tomeseni koloba moyindo azali kotambola na kozanga conscience. Yango moyindo alei na fulu, yango moyindo alati na basous-vêtement ya tombola, moyindo afandi na mabele ye ntonda nkita, kasi ye mobola ya yambo. Tala ntina na esongi ya nzila mfumu kusuki ya munzala mpanda na ngola bayei lisusu na ntina be moko koluka kokoba misala ya 1921. Mpo nini te lelo bangunza batelemi na kati ya religion africaine, religion vutuka mfumu Kimbangu, mpo ya koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo? Tokolikia soko toze na cadre ye bodovine esika kani toze tobetaki lisusu ekuke ya ngunza manoka matomina epai kani tomeseni kosolola na bango masolo ya bomoi ya bato. Lelo tolingaki liboso na bino tomeka kofongola mayele mpe bwanya ya bato, totala République démocratique ya Congo kaka te, mais totala Afrique noire. Bantivaleur nde ezwei ntina bavaleur ezonga na nsima. Ministère ya culture ya mboka ya biso, ntango balobi culture et art, bakanisi miziki na bikeko. Tokosuka wapi? Mwasi oyo azalaki ntina epai ya bayindo, yango bango balobaka: "Éduquer une femme, c'est éduquer toute la nation." Mwasi wana akufi lelo. Mwasi wana nde atamboli bolumbu, mwasi wana nde abwaki mwana na nzela, mwasi wana nde ndoki ya yambo, mwasi wana nde abomi société. Oyo ezalaka malamu ekoma mabe, oyo ezalaki mabe yango lelo ekomi malamu, mpe ekomi lokola kopesa bato leçon. Mituna eza ya ngai, biyano ekozala ya ngunza. Ngunza manoka matomina, mbote, boni bino, santé? Matondo mingi, ndeko Ndombele. Nabanzi nzoto ezali kimia kaka na etumba ye tozali na yango ya lobiko ya bayindo. Matondo mingi. Matondo, ngunza. Ntango ye tokomi bomoi ya bato, bomoi ya bayindo eyebani lisusu position te. Oyo ezalaka soni, lelo ezalaka soni te. Mama bokilo akobete bokilo na ye matolo, mama bokilo azokanga liputa libumu libanda. Mai nyonso ezalaka bambeba bisika touti, lelo ekóma nango normal, ekómi nango malamu. Bino bangunza boye esika bosimba politiki mabe, esika religion mabe, sociale ya bato, tokosuka wapi? Malobo mboka bino. Matondo mingi, ndeko Ndombele, mpe bongo lisusu matondo na baye banso bazali kolanda biso bisika bazwami. Ezali bongo pamba te bayindo bazali na boyinga. Soki boyinga ekoli na kati ya bato, bambuma na yango emonanaka. Ekokani kaka lolenge moko na nzete oyo baloni na mbuma oyo baloni. Mbuma oyo baloni, ezala mbuma ya kolia, ezala mbuma ya kolia te, kasi ntango yango ebotaka, ntango yango ekolaka, alakisaka mbuma na ye oyo balonelaki. Bien. Loposo moyindo, mundele ayaka alona mabe. Ntango mundele aloni to ntango mundele aza kokolonize bayindo, akolonisaki bayindo te mpo ete bayindo bakoma bato na kati ya mokili, bayeba mpe kofanda na mokili. Mais akolonisaki bayindo mpo na bayindo bakoma banyama na ye. Donc soki nalobi banyama na ye, elingi koloba nini? Bisalelo na ye. Donc aformaki moyindo mpo na moyindo abanda kosalela ye mundele. Nde lokola moyindo abandi kosalela mundele, mundele abandi kofuta moyindo, nde moyindo ake kobota mwana, mpe akobota akozalaka na kati ya bowumbu wana. Mwana wana mpe akobota akozalaka na kati ya bowumbu wana. Mwana wana kuna akobota akozalaka na kati ya bowumbu wana. Nde lelo oyo tozovivre sikoyo bambuma ya do bafui ya oyo mundele alona. Batika koattribue nyonso makambo oyo bazomona na bokoko. Bokoko eza na influence moko te na mpasi ya bayindo wana. Na korepete, eza na influence moko te. Soki yo papa ozalaka moyibi te, kasi oboti mwana moyibi, eza nango simple mpona kocomprendre, parce que yambo yo okende kolinga mwasi oyo bozala nde boboti ne mwana wana, ozalaki mpe na basi yo olingaki. Yango bayindo babengaka kosala vie. Il faut nasala nano vie. Basi wana oyo okendaki kolinga, bofandaki na bango esika moko, na kati ya basi wana moyibi mpe azalaka. Nde ntango sikoyo bana kobota, eloko moko moko ekobima na kati ya nzoto ya mwana oyo oboti, ekozwa mpe elongi ya basi wana oyo okendaki kobima na bango. Soki elongi, soki litoi, soki mpe nyonso ekozwa, ekokota na kati, parce ntango bosanganaki na basi wana, bokomaki eloko moko. Sikoyo moyindo wana, papa wana oyo ayebi te ezalela azomona epai ya mwana, akokende na mwana epai ya pasteur mpona koloba milimo mabe moto esali nini ekoti epai ya mwana. Na pasteur mpe okola ayebi ne teke ndenge mokili ekelami, pasteur mpe amemie mpe amemie na kati mpe ya buzoba kaka. Nde mwana wana un jour akomi shege. Donc kimoyibi oyo papa omemaki, oyo okendaki kozwa basi wana, nde ebimi na terre. Lelo oyo bayindo alali, moyindo alali nzala, mais abi chef de l'État, mokonzi na ye moto alalisi ye nzala. Mpo na nini? Mpo ete moyindo bateya ye mabe. Tozwa kaka na mboka na biso Congo. Lelo biso toza na baespace ya occupation, donc ya bandako ya habitation, esika tozofanda eza minene. Mais moto aza na espace, aza na ndako ya 20 sur 25, mais aza na posa kosomba tomate, aza na posa kosomba pilipili, aza na posa kosomba ai. Abimi mpe ake wenze kosomba pilipili, kosomba tomate, kosomba ai. Nzoka abosani ke na lopango na ye akoki kolona pilipili, na lopango na ye akoki kolona ai, ediminue dépense na ye oyo ye alingaki kosala libanda. Olanda tata ndeko Ndombele, mais pilipili azwi te, ai azwi te, akondane président. Soki tozongi toloba cause eza nini, eza cause ya ndenge oyo baforme na moyindo. Mais oui, mpo ozala moto ya ntina na mboka oyo, folona nde paspalum. Soko bayei epai ya Ngunza Manoka, bakuti bango bazali kolona matembele, babi omobola. Soko bakuti ye fololo mbe etondi lopango, balobi riche, moto évolué, développé. Matondo mingi. Mundele ayelaki bayindo elengi, mais kitoko te. Bien. Parce que mundele kotala kaka na photo boye aza elengi, omoni? Ou bien ozwi kaka biloko ya mundele eza na mesa na yo, ntango ozomona yango boye, soki okangi yango photo, moto so otindeli moto, so yo omoni yango, omona yango eza kobima liboso na yo elengi. Mais soki ozwi otie na monoko, okomprendre ke mungu ekoka te, eloko boye ekoka te, eloko boye ezangi. Mobesu babelisaka mpe bilia te. Omoni nde sikoyo lolenge na bango wana, yango nde bakumbaki yango epai ya bayindo. Bayindo bakoma bilengi, mais balongwa kitoko. Nakopesa de exemple wana, elengi na kitoko eza biloko mibale. Kitoko, tozwa fumbwa. Fumbwa eza kitoko, kotala yango kitoko, sango mpo ozwi yango otie na kati ya monoko, oyoki yango mpe bisu nini elengi. Sikoyo oyoki yango na kati, bozolanda. Mais soki okei mundele asaleli yo biloko na ye aliaka, otali yango boye elengi, soki otie na kati ya monoko, okokoka te. Moni ebele ya bayindo bazali na mikili ya poto, baliaka kaka biloko ya mindele na soni, po ete soki alie te, baomona ye nani? Inférieur, mouta mboka tie. Nde bakoma kovivre na hypocrisie. Omoni nde yango mutu mundele alakisaki moyindo. Donc bayindo bakoma kovivre na hypocrisie ya komona nde baza bato ndakisa, baza bato ya mbongo, mais baza na bango na mbongo te. On dirait bayebi mokili, mais bayebi na bango mokili te, parce que bazofanda bisika oyo akoki kolona pondu, esika oyo akoki kolona madesu, esika oyo akoki kolona nini, mais ye aloni fleur. Omoni, parce que mundele ayelaki ye elengi. Nde esika mpasi na biso ezali. Soki bayindo bazobonga te, batali kaka nani? Mokonzi. Nzoka baobosana, mokonzi nyonso yambo akóma mokonzi azalaki peuple. Nde akendaki, biso na biso population nde toponaki ye mpona kóma nani? Mokonzi. Eza na mokonzi moko te na monde, nalobaka mbala mingi, akela eloko aza te. Baye nyonso bakela, baye nyonso basala basociété, bauta kaka wapi? Na peuple. Mais eloko ezosala ke société ya bayindo ezala ntango nyonso ya kofinana, ntango nyonso ya kokangama, eza nango kaka simple mpona bato bacomprendre: ezali mundele nde alongola moyindo na mokili, atia ye esika moko boye na mokili ya makanisi. Nde yango esali ke biso bangunza toye soko kozongisa moyindo na mokili na ye. Omoni, parce que soki moyindo ayebi mokili, akoyeba mpe kosalela mokili, mais soki ayebi mokili te, akoyeba kosalela mokili te. Parce que esika oyo moyindo, mundele alakisa moyindo mokili oyo kindoki eza, mokili oyo makambo mabe ezali, mais mokili oyo nanga nalakisa bino nde bolamu nde eza kuna. Nde yango esali ke tomona mabe oyo. Mais ntango mabe ezosalama, bomona bakuluna, bomona bata boye oyo nyonso yo otangi wana, bamiyebi mokili yango te, yango bazomona yango. Nde ntina yango omoni ete Fumu Kimbangu na balongo na bakoko batindi bangunza mpona bangunza baya kotangisa bayindo mokili, po ete bayindo baokoka kososola te ekila na mibeko. Omoni, bayindo bayebi yango te, ekila eza nini, mibeko mpe eza nini. Mibeko ezali ndenge oyo bino bato bozali na société na bino, ndenge bokolela, boza na mibeko na bino oyo botosaka. Ekila bakoki kolongola yango mpe lelo. Ndakisa oyo nakopesa: oke kosalisa mwana, mwana yo oke kosalisa, azobela nini? Azobela kibeka. Donc oloba ke malaria ekoti na kati ya rate. Sikoyo rate eza organe. Sikoyo lokola malaria akoti na kati ya rate, asali libanga, abandi sikoyo kobenda makila na kati ya nzoto ya mwana. Ntango okei na mwana wana epai ya moto asalisaka, nde ndeko wana akopesa mwana bakisi mpo nekende kopanza kaka rate wana, mpo nalekisa wana asali te. Soki epanzi rate, nde mwana azongi vie na ye. Sikoyo akopesa yo ekila ya eloko ekokani na rate wana, pamba te eloko esalaki rate wana ezalaki biloko kaka yo bandaki kolesa mwana. Nakopesa ndakisa mingi, bandeko bazolanda nga bayebi eloko moko babengaka nzuma epai ya mwana, epai ya babebe. Soki mwana abotami sika, eloko wana elelisaka mwana mingi, ezala basendesende na kati ya libumu. Nde bana balekisaka yango ntango azokola, ezokita. Nzuma wana ezali saleté oyo ezalaki na mwana ntango mwana bandaki kosalama na kati ya libumu ya mama. Sikoyo ntango mwana abotamaka, ntango asalaka première saleté na ye, ebandaka sikoyo eta ya kodégager biloko oyo aliaki na libumu ya nani? Ya mama. Sikoyo nzuma wana ebimaka te, etikana na kati ya libumu. Ntango ye asalaka dégagement wana, oyo etikali na kati ya libumu nde à la longue ekende kosala sikoyo rate wana na ntango oyo malaria. Donc ntango oyo maladi ekokota epai ya mwana, eluki esika eloko ezali corps moko ifale ebima, bebima te, ndaki ekofanda wana te. Ntango afandi wana, akomela soko kolia sikoyo mwana, nde yango ekobota malaria. Nzoka nde na ntango ya bakoko na biso bayebaki soki mwana abotami, so toke na ngambu memi ya bandeko na biso bangala, nde ka mwana azobima, il faut bapurger ye mosusu pilipili. Omoni, bakopurger ye pilipili te mpona epesa ye nzunzu, mais bakopurger pilipili mpona ekende kosukola libumu, basalite wana nyonso esala nini, elongwa, mpona abanda koconsommer biloko ye azolia, ekende kocréer biloko mosusu na kati ya nzoto na ye. Yango omoni, na ntango ya bakoko na biso, bakoko bayebaka malaria te, mpo ete babelaka yango mpe te, parce que babandaki déjà koexciter déjà mwana dès de naissance na ye, donc ndenge kaka botami. Mais lelo oyo epai biso bayindo, lokola toza na kati ya mokili te, nde tozokososola te mibeko eza nini mpe bikila eza nini. Mabota mingi lelo babebisa bikila na bango, babebisa mibeko na bango. Baconséquence lelo ezoleka na kati ya mabota ezowuta par rapport à nini? Par rapport ya biloko wana. Mais lokola ezali maye oyo balobi ya bakoko ekala, biso moye tolanda yango ezali te. Nzoka bakobosanaki bokoko, tokotikala jamais kochanger yango. Loba tochanger ata makila, quel que soit okomi ndenge nini, ndenge Michael Jackson akomaki mundele, mais sang oyo ezotambola na kati ya Michael Jackson ezalaki ya banani? Ya bayindo. Donc olobake bokoko, mibeko ya bayindo elandaki kaka Michael Jackson ntina ndenge akenda wana. Akenda na mokili ya molimo ya mindele te, ka akenda na mokili ya molimo ya banani? Ya bayindo, parce akenda tant que esclave. Nde problème oyo toza nango makasi na société ya bayindo. Bayindo bayebi mokili te. Bayindo même mabele kaka oyo, mabele kaka omona mpena moyindo azoboya kutu makolo na ye enyata mabele, parce que ye efa azala propre. Nzoka azobosana ke tata mokeli ti asala mabele, ti tozalaka makolo muna mabele, eza na rayon moko ezalaka na se ya mabele oyo ekɔtaka na kati ya nzoto ya motu. Mais ngunza, mabele mpe ebeba te, mabele mpe ebeba, mpo biso tokolikia toyebaka ntango wana soko outi kobeta soko ndembo, ozoki oze kobanga bayeba na ndako, omamiki kaka mabele wana, yango moko ekomilukela ndenge ya kosala poso ya pota. Mais lelo soki oti, bakokata lokolo ti. Matondo mingi. Soki ozwi, ozoki, ozwi mabele, otie yango, moi ekoki komisalela poso. Na ntango wana. Na ntango wana. Matondo. Mabele oyo ezalaka na ntango ya bakoko na biso eza yango kaka te moto eza lelo. To moi oyo engalaka na ntango ya bakoko na biso echanger. Mais lelo ekomi infecté, babitiatia, babibwakabwaka. Ntango wana bato bazakobwaka biloko te, yango ezalaki peto. Lelo nde bato bakobwaka biloko te. Eza bongo te. Mabele ajouaka rôle ya mama, parce que babengaka ye na lokota na bango terre, aza na genre féminin, donc aza mama. Rôle oyo mama ajouaka na kati ya libota, yango le même rôle mabele asalaka nini? Ajouaka. Mama azobota biso, mwasi ko azobota biso, azoliesa, azomelisa, azobatela biso, azobomba saleté na biso. Donc oyo nyonso tomonaka epai ya mwasi, yango mpe mabele esalaka nini? Esalaka. Mais elingi oloba teke ntango mwasi azwaka ndeti basaleté ya mwana, azosimba eloko boye, azolia, ntango mwana azosimba saleté, apesi yo biloko na ye, okolia te. Ntango mama asimbi saleté, okolia kaka te. Est-ce omona mama ngo aza saleté? Yo omona saleté te, yo omona nde bopeto oyo aza na yango. Mais ye na kati na ye, kobanda ntongo ti akóma pokwa, eloko aza korefouler nyonso ya mabe epai na ye, azobongola yango, ekómaka nini? Malamu. Même chose na ndenge mabele asalaka. Mabele, quelque soit kobwaka saleté, quelque soit osala nyonso, ye mosala nde azosala, azobalula oyo ya mabe ekóma bopeto, ya bopeto etikala mabe. Kaka ndenge wana azosala eloko wana. Sikoyo azojouer rôle wana na moi, azojouer rôle wana na moi, po ete akoki kojouer yango ye moko te soki tata mpe asali nini? Aza te. Sikoyo entre moi na mabele nde yango motu eyekende kobota. Sikoyo eloko tobengaka pesanteur, oyo mindele babengi pesanteur, force moko ezalaka entre moi na mabele. Nzoka pesanteur wana nde yango epesaka équilibre epai ya mutu. Mpona bandeko bacomprendre équilibre nyonso ewutaka wapi, ozwi ema, otie ema boye, ozwi mpe ema mosusu, otelemisi yango boye, ozwi ebende, otie yango na katikati. Esika oyo trajectoire oyo esépare ema oyo na esika ebende ezali, na ema wana na ebende wana esika ema ezali, soki mosusu azali molai to aza mokuse ya ema wana, okangelo ebende wana, olanda esika mokuse ezali. Oyo aza molai ya okende te. Mais soki nyonso mibale ekokani. Ebende wana mpe akozanga nzela, akosala nini? Akokende, akotelema kaka fixe wana. Sikoyo biso bato, lokola Tata Mokeli akeli biso na kati ya mokili, na se ya makolo na biso, esika oyo tomonaka pembe wana, eza na ouverture moko ezalaka wana, oyo ezalaka collé na ema wana oyo tobengi mabele, donc na rayon wana oyo tobengi mabele. Siko ntango yo ozonyata yango, ndenge rayon wana ezokende korefouler, donc oloni ndakisa mbumba na kisa mabele, mabele wana oyo oloni mpona mbuma na bota, moi abeti na mabele yango, moi wana ti abeti, akitisi rayon na ye ti chaleur ti na se esika mai eza. Mai wana sikoyo amati likolo, donc azotoka, azolanda moi ndenge azokende, ndenge azomata likolo na chaleur wana, akokóma ti esika mokokoli wana oyo osala nini, olonaki, apesa yango muye, nde mokokoli wana ekopasuka. Soki apasuki, azwi vie. Donc muye wana eza chaleur oyo mama azalaka wana libumu ya mama, oyo mwana azalaka wana na kati ya libumu oyo asalamaka. Chaleur wana yango moto ezalaka mama soso akenda kofandelaka maki. Le même chaleur wana yango moto ezalaka na se ya mabele oyo etesitaka nini, bambuma mpona ekende kobota. Donc même effet oyo moi oyo mama asalaka mpona akende kobota biso, même effet oyo soso asalaka mpona abimisa bana, même effet oyo nyoka asalaka mpona bamaki na ye, même effet, même effet, même effet, même effet oyo mabele mpe esalaka. Sikoyo rayon wana, apa akopesa banzete, banyama, bibwele, azokota mpe epai na biso bato à partir ya na se ya makolo na yo. Nde na ntongo, ntango ozolamuka, ndenge bakoko na biso bazalaki, ozobelela nguya ya Tata Mokeli na moi. Tata Mokeli, ntango aopesa nguya wana ya moi, lokola Tata Mokeli azali, faut Mama Mokeli mpe asala nini? Apesa mpe oyo ya ye. Yango ye azokɔta sikoyo na sa makolo mpona esala force, parce que soki positif ezali, il faut mpe négatif ezali. Nde lokola boyebi wana epai ya Bayindo ezangi, Bayindo bakotisa bango moto akoloba ete mokili esalama na liloba. Yango moni ti lelo oyo memi bandeko na biso, do batechnicien na biso basalaka baétude te, bayeba ete mokili ekelama mpe na ndenge nini. Soki ozozwa mabele, otie na pota, nsima mikolo pota wana ekangami, eboti poso. Eza simplement mpona koexpliquer mutu, eza kaka mpona moto asosola ete nzoto ya mutu ewuti wapi? Na mabele. Mabele wana, ntango otiango na kati ya lokolo, lokola eza eloko moko ewuti esika moko, lokola azali naturel, aza artificiel te, so otie na kati ya lokolo, akobalana na naturel wana mpo ete bazali matière moko. Ngunza, obandi makambo ya seo oyo, matière ya seo namoni. Omoni, ndeko Ndombele, na bokoko seo ezalaka te. Na bokoko nde kikimba. Donc oyo makambo ya kikimba. Oyo makambo ya kikimba. Ya solo. Oyo eza nsiku oyo bakoko na biso bayebelaka mokili, oyo bakoko na biso bakelaka, nde esengeli Bayindo bakoka koyeba. Moni mai oyo Fumukimango alaka, nde yango ezongi lisusu. Sikoyo mibeko na ekila eyaka na ntango nini na bakoko na biso? Tozonga na ntango ya koko na biso ya yambo, Nzala Mpanda na Kiteleki Nambo. Bango bato ya yambo oyo bakeli mokili, oyo bafandaki na kati ya mokili. Tandis que ntango Tata Mokeli akelaki bango, nsima ya kokela mokili nyonso, donc ntango nzete, nyama, ebweli ekelami, nde aye kokela sikoyo bakoko na biso mibale wana, Nzala Mpanda na Kiteleki Nambo. Donc bango, ntango baviva na kati ya mokili, baye kokuta deya mokili eza kofonctionner, eza kovivre. Donc lokola bakutaki mokili eza kovivre, bango bazalaki obligé ya koyekola sikoyo mokili. Ntango bazoyekola mokili, nde esika mibeko eyaki, parce que bakomona mbuma na nzete, bakobuka mbuma na ya nzete, bakolia, bamoni ke mbuma na balie eza kitoko te. Eleki mwa nsima mikolo, nsima bambula, bamoni mbuma wana ezalaki vert, echanger, ekomi jaune. Donc bazoyekola mokili. Ntango bakokende kobuka sikoyo jaune wana, balie, bamoni yango sukali. Nde bamoni ke ah, mpona kolia eloko oyo, efe ekóma kaka nini? Jaune. À la longue ekomi mibeko. Mibeko ekomi ezali yango eboti bokoko na biso. Donc esengeli bandeko Bayindo bakomprenaka eloko wana. Soki Fumu Kimbangu alakaki ete ntango moyindo akomiyeba, nde akosala mingunduka ekokamusa mokili mobimba. Eza nango kaka simple mpona bato bacomprendre, parce que eloko esalaka mutu akela eza boyebi. Soki boyebi ekoli kati na mutu, bakotinda mutu te, me yango moki okobima ekokela. Ndakisa, tokende mpa Bachinois. Bachinois mpe bazalaki na même difficulté oyo biso lelo tozali na yango. Chine mpe ezalaka na difficulté wana, mais eloko nini ekomaki ntina niveau ke Chine akela? Parce que ntango bazongisi bokoko na bango, bakomi kolia bokoko, bakomi komela bokoko, nde bokoko na bango ebimisi oyo ya bango bazali nango posa. Ndakisa na kopesa, tokende na bikalakasa. Kikalakasa, na ntango biso tobotami na ba 80, toyebaka ntete wana te. Bikalakasa ebimi na ba 2000, nde bato bakodécouvrir nzete wana bikalakasa. Mais zwa bikalakasa, sala étude nango, eza na protéine makasi, nzete wana bikalakasa. Ozona, ndeko Ndombe? Sikoyo bikalakasa wana ekelama ntango nini? Donc olobaka ti lelo milimo ezokela kaka. Donc olobaka ti lelo mabele azokela kaka, parce que ti lelo biloko ebotamaka. Tozwaka ndakisa coltan, esilaka te banda mindele babanda koyiba mabele na biso. Diamant esilaka te banda mindele babanda koyiba mabele na biso. Ingo olobaki diamant mpe esalaka nini? Ebotamaka. Sikoyo ndenge nini diamant abotamaka? Ese bayindo basalaka baétude nango te. Bayindo bazelaka kaka un jour mokili ekokufa, bakozwa bango, bakokenda bango na nini? Na lola, esika Nzambe aza na baange. Nzoka esengeli bayindo bakɔta na kati ya mokili, bayekola mokili. Moto akoyekola, moto akolakisa mokili, moto akofaire yo comprendre mokili, eza président de la République te. Eza elembo, likabo oyo obotami nango. Tata mokeli aza moto ya kwiti te, ndeko Ndombele, ke azalaka na kwiti. Soki atietie kwiti, amelimeli zodiodio, esili, nde abandi kotinda milimo bitindela tindela. Nde milimo wana, ntango ye na kati ya mokili, ebandi kosala badésordre. Tata mokeli te, tata mokeli te. Tata mokeli akela soso, tata mokeli akela kombe. Kombe aloba na kombe: "Kombe, yo ifo oliaka mosuni." Abi na soso: "Yo ifo oliaka batiti." Apesi soso manzaka, apesi mpe kombe. Kombe monoko molai mpona aliaka misuni. Mokolo kombe, kombe amonaki bana ni baza na nzala, aluki kolia biloko ya bana ya soso. Soso mpe atomboki, abi soki oye na kotiango manzaka. Sikoyo na bango mibale, nani aza na raison, nani aza na tort? Parce que soso azodéfendre bana na ye, kombe, kombe mpe aza na posa alia bana. Tata mokili akozala place nini? Tata mokili place wana akozala te. Mpe tata mokili alobaki na yo: "Soso, napesa yo manzaka, yo mpe kombe, kombe, napesa yo monoko na yo, bosala makasi na bino, oyo akolonga asali nini? Alongi." Eza ndenge moko biso na mindele. Ntango mindele bazoluka kosala oyo nyonso bango bakosala epai na biso, il faut biso tobimisa makasi na biso. Soki makasi, tokobimisa yango ndenge nini soki toza na conscience te, eh? Yo mutu bakangi yo kati, yo déjà bateya yo, bayebisi yo soki moto abeti yo mbata, yo mpe pesa litama mosusu, basala nini? Babeta yo. Soki bakangi yo kati, okufi te. Ngunza, mais message na bino ndire komokenda na haine. Ntango esika tokomi, mokili eza koteya bato bosangani, bato balingana, différence de couleur ezala te, mondele alingana na moto moyindo. Omoni te yango Biblia ezali koganye bino bangunza na eteni wana, mpo bino bozali kaka mondele ennemi, mondele ndeko na biso te. Mais bango na Biblia elobi bato nyonso basangena, bato nyonso bazala moto moko. Ndeko Ndombele, zamba mpe eza mokili, zamba eza mokili. So tokoti na kati ya zamba, lion azali, guépard azali, antilope azali, nguma azali, puku azali. Mais omoni, soki toyeba mokili, il faut toyeba banyama. So tocomprendre banyama, toyeba mokili. Ndeko Ndombele, eyebi ligorodo azalaka na minu te, aza na eloko te, mais ligorodo abomaka nyoka. Mais aza na minu te, aza na eloko te, mais ligorodo abomaka nyoka. Omoni, puku asala ndako na ye na sa mabele. Nyoka so amoni kaka puku, amoni kaka dusu, ayebi ke puku na se asali nini? Azali. Nde yango akotaka ke alie mpe puku na kati, donc akomi nde mokonzi na kati ya lidusu. Mais soki nyoka aye kokuta lidusu, alobiki nakota po ete puku aza na kati, akokutana na monoko ya ligorodo efungama. Soki aye akotisi mutu na ye na kati ya monoko boya, kokuta nyoka likolo, alala kaka boye, monoko na kati, akufi déjà. Mais soki obimisi, otala na moto abomi ye, ligorodo. Mais otali ligodo yango, minu kutu azalaka nango te, mais abomi oyo azalaka na venin wana. Na zamba tozomona biloko wana. Eza na ndeke soso moko babengaka fwengi. Soso wana soki azotambola solo, donc banyama baliaka ye na solo na ye. Mais soso wana na kati ya zamba abotaka mpe asilaka te. Baliaka ye, mais abotamaka ne kaka. Sikoyo tuna tata mokeli, abotamaka ndenge nini? Basilaka te ndenge nini? Omoni, tata mokeli atie mayele même na banyama, ndeko Ndombele. Mpasi na kati ya zamba, banyama kanda baza, banyama mpe ya kanda te baza, banyama nini baza te. Mais omona na kati ya zamba, balion bakosila te, bamboloko bakosila te, basoso bakosila te, banani bakosila te. Mais lion azolia nini? Mosuni. Ntango wana lion azolia mosuni, so tata mokeli azala ngambo nini? Po te lion alioki nzala. Eza question bato na bato bazali na baforce na bango, il faut bamibatela. Mais ngunza, soko banyama bakoyokana te wana, mpo baze banyama wana, mpo baze. Mais biso toze bato. Ntango bopesi ndakisa ya lion akoliaka mosuni, na biso bato ebalani wapi? Biso bato tondimeli Nzambe, batei liloba ya Nzambe, tondimeli Nzambe, bondeko, tosangeni, totamboli. Oyo ezangi epai na biso, tozwi epai ya mindele. Oyo mindele bazangi, bazwi epai ya bajaune, soko epai ya baarabe. Complémentarité na mokili. Bongo ntango bopesi bandakisa ya banyama ya kanda, lion akoliaka mboloko, sika na biso bato tobalisi ndakisa wana ndenge nini? Ndeko Ndombele, toza bato, mais toza bikelamu. So batangi bikelamu, babino otanga bikelamu na banzi oyo banda motu, nzete, nyama, mabele, bazwi biso na kati ya nini? Na kati ya bikelamu te. Sikoyo soki olingi oyeba kozala na yo, okotanga ngo te na banyama, okotanga ngo na banyama. Il faut biso bayindo tobimisa baforce ya défense na biso liboso baenvahisseur oyo baosala nini, bazoya kokotela biso. Ok, baforce défense na biso ekowuta epa baenvahisseur te. Donc ingi oloba nini? Jamais armée na biso bakoki kozala occupé na minduki ewuta epa banani? Epa bapaya. Parce que bapaya wana basali minduki wana mpona badéfendre, base défendre. Sikoyo bazwi minduki wana, batekeli bino. Bakotekela bino nini? Bakibolabola. Ah, sikoyo oyo bango mo bakosala sikoyo mpo batake bino ekozala ndenge nde esika nalobi ke bafwengi babotama na kati ya zamba. Sikoyo bavale oyo tata mokeli atie bango ekokani te na lion oyo aliaka bango, mais bango babotanaka. Elingi oloba ke lion mpe aliaka bango, mais bango basilaka te. Omoni sikoyo oyo esalaka ke eatakaka lion, aliaka te mpo basilaka te. So force wana eza wapi? Donc sikoyo epai na biso bayini, soki tozongi wana na nature, nde tokoépuiser sikoyo boyebi oyo ekokamba biso. Nde yango bakoko na biso bavivaka bongo. Donc lelo tozobima bapire ma bazoba liboso ya bakoko na biso, pamba te toyebi mokili te. Il faut Fumu Kimbangu aya atinda bangunza mpona bangunza baya kotangisa mokili. Bangunza bakotangisa mokili na français te, na bakota na bango te. Bakotangisa kaka mokili na minoko oyo ngai na yo toza kose comprendre. Ndeki na yango toyeli. Ngunza, bato balobi mwa mingi, bino bangunza bozangi na bino nguya. Yango eza kaka toye kotangisa, toye kolakisa, mais ata mokolo moko te ngunza Manoka alobi: "Bandeko, bosimba télévision, bozwa miracle, receve." Moto mpe azalaki kobota te, asimbi mpe télévision, azwa izemi. Moto azalaki mpe soko na liboma, mais bato bapasteur basalisali yango, bato bati baverre likolo ya batélévision, esali mpe makamwisi na mabota ya bato. Mais bino kozanga nguya, oka kaka toye na nsiku, toyei nde kolakisa mokili. Est-ce ekosunga bato maye bino boye nango na esika bopesa onction médiatisée, soko tokoloba ata ndenge wana? Matono mingi, ndenge Ndombele. Bapasteur baye basali bamiracle. Est ce que bamiracle ya pasteur wana ebikisi Afrique to ebikisi Congo? Tofandi awa kobanda 90 ti lelo, kobanda kutu 60 ti lelo, bapasteur ya baforme forme baleki, batelemisi bakoka, basali boyeboye na Congo. Bakoka basili na Congo, bato ya maladi basili. Bon, sikoyo eloko nini esali ke bato batambola, basalaka bamarche mpona koluka bolamu? Et pourtant bapasteur bazali. Ntango bapasteur bazosala bamiracle. Il fallait basala nini? Fallait bakende kaka esika moko baza na mposa bafufu ebimela bato, basali babeleli fufu, esali nini? Na bango mo bapasteur bazoloba mpe président azali kosala te. Oh, omoni, mais pourtant azosala miracle. Nde esika problème ezali, soki bolobi ke bangunza baza na nguya te, ekokamwisa ngai, ekokamwisa, parce que soki ngunza atelemi, azoloba na aolakisa ndenge tata mokili asala mokili, yo ndenge omona nini, alakisi yo, afaire comprendre eloko moko na bomoi no oyebaki te. Yo oza na mposa kaka omona lokuta wana. Soki tata mokili asala mokili na ndenge bango basalaka bamiracle na bango wana, basalaka lokuta na bango basalaka, soki Nzambe asala mokili bongo, mbele oyo tozalaka na mituka te, mbele oyo tozalaka na bahôpital te, mbele oyo tozalaka nini te, mbele ekóma kaka olobi kaka bobiki, osali bokei, olobi kaka osali. Mais soki toza na bahôpital, toza na biloko boye, toza na nyonso ezosala société na biso, bato mpona olia il faut osala, il faut oluka, il faut olamba, elingi oloba ke tata mokili asalaka mpona mokili ekelaka. Ntango bangunda bakoya, eloko ya liboso bakolamusa makanisi na yo, conscience, parce que conscience nde ye wana. Tata mokili, mundele ntango ayaki, akangaki conscience ya bayindo, akangaki tata mokeli, botata mokeli na kati ya bayindo. Nde lokola botata mokeli ya bayindo ezalaki ya kokangama, nde yango esaliki ekomisi bayindo lelo kiwelewele. Sikoyo so toza na posa sikoyo bayindo bazonga bato, il faut moto akoya mpona kolamusa conscience. Tala, mobikisi oyo aleki mibikisi nyonso ezali kaka oyo alamusaka conscience ya bato, parce que soki moto akomi conscient, nde akosala oyo aza na yango posa. Moi, ndeko Ndombele, nde ntina tolobaka ete Fumu Kimbangu aza mobikisi ya mobikisi, parce que Fumu Kimbangu nde aye kolamusa conscience ya bayindo. Alobi ntango moyindo akomiyeba, nde akosala mingunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba. Nkunze tumbani ezali facile mpo te lelo na 21e siècle ozali koleka na nzela, oki tata mokolo nzefo ya pembe azali koteya bato. Soko Adam na Eva balia mbuma te, olobi kaka loso na madeso ekita, loso na madeso ekiti. Moto azali koteya bato bongo, tata mokolo liboso ya bato oyo bateyi bango automatisme, bateyi bango na Nzambe moto akobimisa motoki te facilement. Moto azali na nzala, akangi miso, afukama, Nzambe atinda bilia mpo mana ekweyaka na Israele. Etumba bino boyei kopesa conscience epai ya bato, etumba na bino vraiment eza facile. Bino moko bozali komona kolonga moko ezali liboso na bino. Ingeta, ingeta, ndeko Ndombele. Elonga ezali parce que bato bazososola na mokili. Ntango tolobi mokili ezali etumba, bomoi ya moto ezali etumba bongo, mpo na nini te bayindo, bangunza ntango baye bakuta etumba yango? Moto ekolakisa bokasi ya bangunza ntango bazokutana etumba. Omoni, ntango tozosala émission, motu moko akofanda boye, acomprendre bien te, akomi afingi esika ngunza kozala beti maboko, acomprendre ke aza na kati ya nini, etumba. Parce que soki okomi kokima etumba, mwaye mpo olongo eza te. Eza kaka neti na bomoi ya motu te. Mpona okóma na mbongo, mpona ozala malamu, il faut osala nini? Faut oluka te. Bon, koluka wana eza nini? Eza etumba te. Sikoyo ngunza akima etumba, tandis ke tata mokili alobi mokili oyo mpona esalama ezalaki etumba. Mpona esalama, bino mpe boye mpona kobikisa, mpona kolamisa conscience ya bato, eza etumba mpona bato basala nini? Balamuka. Nyonso wana nde yango moto ezosala bato moni. Donc ngai nakosepela namona moto oyo azocomprendre te ndenge nateya ye, lobi acomprendre. Matondo. Bana balingi basala d'état, soko bazie déjà kosala bapratique na bango, bapasteur basengi bango babiki, c'est normal. Na mama azali kotinda mwana kumba biki na lombango, mpo pasteur alobi bana bayaka epai na nga bazwaka 100. Toyebi te, bino mpe bozali na même logique wana? Faut kosambela. Moto alingi akenda kosala examen d'état, ata akimaka kelasi, akei komela zododo, mais soko asombi kaka bic, toyebi te ezali accompagné na enveloppe ou pas. Bino mpe bozali na logique wana? Kelasi basalelaka yango losambo? Mpo awa masolo na biso ya lelo, mabe nde ekomi malamu, malamu ekomi mabe. Matondo mingi, ndeko Ndombele. Omoni, koyebisa mwana déjà yaka na bic, eh? Mpona tosambela yango, okende ozwa d'état, opesi deyaki fainéantisme. Nde esika nalobi ke christianisme nde eza nde mabe makasi na kati ya bayindo, parce que mwana wana mokolo nini akoraisonner ke il faut nayeba makambo batangisi nga mpo nakende kozwa? Ayebi kaka ke ezala nayebi na nga te, mais mokolo moko boye pasteur aloba nayele kaka na nini, nayele kaka biki na nguya moko boye nde nakokende kosala. Ki fainéantisme nde yango wana. Eloko ebomi mpe na bayindo nde yango wana. Yango esali ke na enseignement ngo eza ya kokufa bien bien yango wana. Mais Ngunza, finalement bino bozali koboya nyonso. Nayebi te soki ezali na mokolo mpe omona bolamu moko ata ya pasteur moko to ya christianisme. Bolamu ekoki kozala te parce que bauti epai mondele. Bolamu ekozala te. Mondele azali na bolamu ata moko te. Awa na Afrique, bolamu moko te mondele asalela biso. Parce que nyonso mondele asala eza na ba conséquences nango ya mabe. Nyonso mondele asala eza na ba conséquences nango mabe. Tala bakoko na biso, bakoko na biso afandi boye atali amoni linyoko. Atimoli linyoko, a raisonner, alie boye amoni yango kitoko. A raisonner, ah, nakosala ndeni. Azwi linyoko atie na mai 3 jours atala boye elembi. Azwi oyo elembi wana atie na moi ekauki. Lobi kuna azwi atuti. Ona na formule wana. Akendaki epai ya pasteur te, akendaki epai ya ngunza te, mais azosala recherche mpo ete lobi kuna ebima fufu oyo pasteur alingaka kolia, ebima fufu oyo bandimi alingaka kolia. Sikoyo yo mwana oyo efali asala abimisa oyo tata mokeli atie kati na ye, yo obenda ye aya mpona akoma fainéant, azala akoka lisusu koluka te. Bango wana nde lelo oyo bazofingisa sikoyo mboka. Ngunza, nalingi tokenda boye na ba question directe. Bato baze kolanda biso, baze kosepela na bino te, mpo ntango nyonso bolekaka na media esika moko te boataka ata gouverneur ya ville de Kinshasa à 50 mètres ya hôtel de ville solo epola lelo na kati ya capitale ebola soko fièvre ebotami awa soko nini nef oyo soko eloko nini euti koyawa soko maladi nini ebimeli biso na capitale awa mpo na salite choléra matondo. Ata mokolo moko te Ngunza Manoko afanda alobela ministère ya santé. Lelo soko okei na mama Yemo oyoki solo akufa, nzoka eza hôpital ya l'État etonda na matériel. Bato bazalaki kolonga Afrique du Sud bazalaki koya kozwa basoin awa. Ata mokolo moko te bangunza boleka na plateau bosatake na baministre ya santé oyo bandimaka bavaccin bayebi ezali mabe, bandimi mpo vaccin yaka na mbongo, me bakei na bandako na bango balobi na bana bomeka kozwa vaccin te. OCC, Office Congolaise ya Contrôle, bayebaka ke maki eze kokoto na mboka eze ya kopola, bandimi ekota. Me na émission ya bangunza ata na seconde te bosataka na bato wana. Bino be bapasteur, bino be mondele, ministre ya santé, gouverneur oyo aze kotika mboka na ye na bosoto wana mpe aze mondele. Matondo mingi ndeko Ndombele na motuna kitoko botuni biso. Mpo na nini biso toatakaka kaka bandeko mosusu, me toatakaka bino mingi mindele, mingi katolike, me bato oyo basimbi mpasi ya bato boze kobikisa bango? Matondo mingi. Soki totakaka katolike, soki totakaka mindele, parce que bango nde bazali na base ya bato wana oyo lelo bazokamba biso. Parce que moto oyo balakisi ye ntina ya salite te, positivité comme négativité ya salite, eke lobi kuna akomi gouverneur, akoyeba ndenge ntina ya salite eza na liboso ya ndako na ye. Moto ayebi ntina mabele te, lobi lobi akoyeba nini, akoyeba nini mabele erefulaka epai na ye. Moto azozela lola akosoigne nini na environnement na ye. Sikoyo soki toza na mposa koteya, il faut totake na moto oyo ateyaki bato nani lola. Omoni, parce que lokola bomemaki bango na makanisi na mokili wana, yango bato nyonso bakoma ezala omona salite na pene na ye, azokanisa kaka kokende nini lola, ezala salite ekomi nango solo, ekosala ngai eloko te, ngai nakokende na kaka nini lola. Il faut tobanda na kotake bato balobaki bongo. Mais baye mosusu, omoni ezalaka na ngonga mosusu, ngonga mosusu ezali ngonga ya oyo tobengaka ya moto asosola. Donc ngonga ya kososola ntango tozoteya eza ngonga moto nyonso asala nini acomprendre. Mais eza na ngonga ekozala ke bayo bino boboyi babomi ezoya. Ah bon? Ngeta ezoya. Tata mokeli atindi bangunza bokende bokoteya. Yango biso tozosala nini? Tozoteya nini? Sikoyo lobi kuna kaka bafilme oyo nde bakobanda kozongisela bino, bateyaka bino te. Balobaka. Mais Ngunza, ntango mosusu bakonzi baze balandaka mpe bino te. Soko totii bango ata na kati ya peuple, est ce que bokoki kosala bavideo te? Bokoki koinvite bango, tokenda tozonga, ata bosatake na mondele, mpo bolobi mondele nde cause badirigeant na biso baze baefeme. Tokenda tozonga, moto oyo azali kozwa 9000 soko dollar na parlement, azali kofuta chauffeur na ye 120 $. Wana foka kokoba koloba na mondele, okoba koloba na katolike, to mpe bokoki mpe kozwa nano bato wana, boinvite bango, to botindeli bango basede, bolobi peuple azangi molobeli. Yango ntango mosusu mpo opposition azali komanipuler peuple, mpo azali kobima lokola ye nde moto alingi peuple. Bino bangunza boyei mpo ya peuple wana, mais mongongo na bino, on dirait bino bozali kotala kaka be libanda mosika, bato basila na kowa na Est kuna, rébellion ntongo, midi mpe pokwa, bangunza bazali koloba na bango te. Matondo mingi, ndeko Ndombele. Mais balandaka biso ntango toteyaka, toteyaka bapopulation nyonso ya batendance confondues. Biso toteyaka kaka te bato boye, biso tozoteya na mondele, na bango bapoliticien. Ntango nalobaka awa, nalobaka ke kokaba eza kobombisa. Nateyaka te kosunga ndeko na yo travailleur na yo, futa ye mbongo na yo boyokanaki. Nateyaka yango te. Omoni, ntango yo oboyi kofuta ndeko na yo, zela mpe lobi un jour okofuta yango. Soki ofuti te, bana bakofuta. Nalobango te awa. Omoni, donc problème toza na yango eza likambo bayindo, eza période ya koteya. Yango tokoki kosala nini? Koteya. Eleko ezoya ya kobeta mpe ezosala nini? Ezoya. Tata mokili asalaka bongo. Moni, biso tozoteya, tokozala na kanda te, tokozala na eloko te, mais tozotangisa. Donc moto afandi azolanda. Nsima nango, ntango baexamen ekoya, nde ntango babetaka motu te, ntango bapesa bato bapoint. Mais kokende koloba ete ifale botindaka mikanda, botindaka nyonso wana, tosalaka yango. Mikanda ekomelaka bango, bavideo ekomelaka bango, nyonso ekomelaka bango. Problème toza nango eza makasi, eza nini? Soki tokondana na mundele, eza nini? Mundele atangisi mutu mpona mutu akóma orgueilleux. Omoni, parce que epai ya mundele, français oyo ozotanga na kati, oyo olobaka na ndako, eza français mosusu. Français oyo okotanga na ekole eza français mosusu. Français oyo ya humanité eza français mosusu. Sikoyo kuna na Poto, okozala no ministre, okozala no nini, oza na vie moko normal. Mais awa sikoyo, lokola bango ntango bayaki awa, bakomaki likolo ya bayindo. Donc azobenga moyindo chien, macaque. Omoni, sikoyo moyindo wana, ye mpe atangi, akomi ndeti mundele akomaki, ye mpe akomobenga ndeko nde nini? Macaque. Donc azolanda kaka ndenge colonisateur na ye. Nde yango moto esali. Sikoyo baautorité na biso bakomi konyokola baye oyo bazosala. Omoni eloko esali? Do bacopier kaka bacolonisateur. Nzoka babosaki colonisateur azalaki na mposa akomisa yo mbwa na ye oyo okoti zamba, okangi nyama, oyeli ye, ye alie, azwi mokuwa, bokoli. Sikoyo yo olie, ocomprendre ke oyo ndeko na yo. Mundele akomisa so na niveau moyindo asala ndenge ye asalaka. Donc nde yango esalaki ekabola biso. Ekomaki ozonyokola ndeko na yo na kati ya ndako, mais yo ozotala ndeko na yo eza oyo bobotami ne mama moko, tata moko. Nzoko ozobosana ke oyo kaka bozali na ndako, azosalela yo mosala, aza ndeko na yo, po ete bowuti bino nyonso na koko moko ya moyindo, koko moko ya mobali. Soko mundele, ntango aye na ezaleli mosusu, parce ye awuti nde na koko mosusu, alinga yo olanda ezaleli na ye, po ete bino na bino bosala nini? Bobanda koswana. Yango bitumba ezali même na Est, po ete mundele moto akotisi kotisi badésordre wana. Sikoyo bino bozoyeba te nani mpenza azobundisa biso, parce tozobunda biso na biso. Sikoyo bobombami, boyeba te ke mundele moto azali na kati, parce ye moto azokabola bino. Yango moni, ntango nyonso tolobaka eza mundele, eza nango biso na biso te. Bato baloba te seke bozwi mbongo boye, seke bosali boye te. Tata mokili soki alingi alakisa bato mpasi esika yango ezali, akolakisa bato effet te. Ndeko Ndombele, akolakisa cause. Yango moi Mfumu Kimbangu ayebisaki bayindo ke ntango moyindo akokóma, akozala na boyebi, akosala mingunduka, parce que Mfumu Kimbangu amonaki cause esika yango ezalaki ya mpasi ya bayindo. Il faut kobengana mundele, kolongola mundele. So mundele akei, nde sikoyo bizaleli ya boyindo nde moto ekofanda sikoyo na kati na yango. Ngunza, tokomi na suka. Bizaleli ya boyindo, balobi bino bozali kodétruire bafoyer ya bato, bondimi polygamie. Ekomama na Biblia, mwasi moko, mobali moko. 1 plus 1 égale à 1. Bino ekomi ba 1 plus 4, ba 1 plus 2. Epesa calcul boni. Tokomi na suka. Matondo mingi. Bangunza bandimi polygamie te, mais polygamie emizalela nango yambo bangunza baya. Eloko wana bato balongola eloko. Mais wana bato bayebaka nano liloba na Nzambe te. Bangunza bani na kati ya Bible, Abraham azali na combien de basi? Jacob abota na combien de basi? Hein? Ya nini, David abota na combien de basi? Soki bapasteur mpe babosana na bango. Sikoyo wana nde polygamie te, parce que wana baza bawe. Soki eye pa bayindo nde balobi bayindo nde baza boye te. Wana eza faux débat, eza ya bana mike. Matondo mingi. Matondo bandeko balandi. Ntango eze ntango, nsima ya ntango eze lisusu ntango te, etando eze ngonga. Soko bolingi mosala epusana liboso, tolobaki yango na manaka eleki. Soko bato balandi basepeli te, batiaka crédit mpo bafinga. Soko mpe bakani koboma, kolalisa motu ya moto ya kolobaka na ntina lobiko ya loposo moindo, bakotiaka bamoyen. Bongo bino bato oyo bokosepelaka mpe na message oyo, mpo nini mpe okobenga toloba Ngunza Matondo olobaki malamu? Mpo nini okoleka tolobi Ngunza na futi émission leka te ya bayindo? Mpo nini mokili esika ezali kokenda, bato bayebi kosunga biloko ezali kobebisa, bato bayebi kosunga biloko ezali koboma, me makambo ye ezali kotelema koluka bolamu ya bato, bato bayebi kosunga te. Soko moto moko azali kosala émission ya bibelu, akolobaka sexualité wana, bato bazali kotinda batexto, bato bazali kotinda makoki, émission erataka te. Me ntango Ngunza ya elenge atelemi, azali koloba makambo ezalaka te na mokili na nkombo ya Mfumu Kimbangu. Bato balingaka Mfumu Kimbangu boze te, bato balingaka sango alobi kwa loposo moindo boze te. Mpo nini te bokosala elembo? Ntango kontribuyaki na christianisme, tolimbolaka christianisme esalaka mosala nini? Ebomaka, ekataka maboko, ekataka makolo, ekataka basi mabele, ekataka mitu, etumbaka, esalaka oyo esalaka. Yeba mbongo na yo ekontribuyaka na pasi ya bayindo. Soko libebilize ye libongisi ekozalaka. Tala mosala ye ezali na posa ya contribution na bino, kaka misolo te. Ozwei video, tinda ingeta contribution. Ntango bato zomi baleki bafingi yo mpe leka loba liloba ya ntina, olongoli mwa sopiso na motema ya basali na bino. Ngunza Manoka, bopesi numero ya contact na bandeko bazali kolanda biso. Matondo mingi na ndeko Ndombele mpe lisusu na bino banso baye bolandaki biso mokolo mwa lelo. Tozalaki kaka kointerpele bandeko religieux africain. Tozoorganize conférence monene na sanza to bongo na poso ezali koya to na basanza oyo tozali kokende, kasi tozosenga contribution na bino. Ekozala malamu mingi mpo ete tokoti na eleko ya kosangisa bayindo mpo ete Nzambe bakoko apambola biso. Bandeko bazali na bosenga to posa na biso, bokoki kobenga biso na 089 na 52 38 009. Baye mosusu baza na WhatsApp, kaka nimero wana, soki okende na WhatsApp okozwa ngai moko Ngunza Manoka. Matondo mingi na bandeko nyonso babengaka biso mpona kopesaka biso bokasi na kati ya mosala. Me bokasi ye bopesaka biso etikala kaka na biso te. Bino nde esika bozali, bokoba kopanza sango ya lobiko ya bayindo ekomela moyindo nyonso, nde eleki motuya, pamba te bokasi ye bino bopesaka Ngunza Manoka ezali mpenza te na ntina, tokoki koloba bongo, pamba te bokasi ya Ngunza Manoka ezalaka mingi na mokili ya molimo. Me bokasi na bino ekozala malamu mpe na ntina makasi soki sango yango oyo oyambi, soki emission oyo otali ebeti yo, opanzi yango mpe totalisi bandeko mosusu, nde ekozala na ntina makasi. Matondo mingi. Matondo na maloba ye mpenza nde tobendi suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Mingi ya koloba eza ete tosimba na loboko loboko mpo ya kokokisa bilaka ya Mfumu Kimbangu. Kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala o mabotama bino. Tokutani na mbala eze koya mpo na manaka esusu. Matondo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo. pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki yopeki kolobango ebatindi ye na batango badiagre nyonso yengo yozela kaka.